Déception ebandai mingi pa président Caleb. Ebele mpe batanga te, nayo comprendre, eza manque ya maturité. Donc voilà, donc naosepela nde tosoli, ezalaka ndenge wana, kobanda na Je t'aime, kobanda na Buba ti moto asuka toya nani, nayeba te soki étoile to. Papa, j'ai dit joyeux anniversaire à papa Mams Pedro. Joyeux anniversaire. Ebele bakoma obanga déjà, baoloba donc complicité ya Shusha na Marius mikolo mpe soki nde bozwa yango pa Angola Ultima Hora et puis pa Boss Brother. Donc tout donc bocomprendre mwa mobali oyo abandi oloba. En tout cas ana raison na te. Omona kaka le président Caleb Tukebana, je salue président ya Sinark International. Donc l'heure aye nde vent wana eosalaki eza mboka moko ya lusophone, donc tolobaka langue portugaise. Faut tocréer bamécanisme mo nde toloba na ingénieur Bravo, ata moto alobi lingala ma tochange yango, totia ata légende. Problème ezali que non, écoute, faute ezalaki yanga te, ya monsieur Djobour, diamant na diamant, Fachi Beto, obenge l'homme du moment. Ngam napesa ye komona l'homme du moment. Ngam na soit contredire yango, bobenga nga na expliquer bino. Pour confinement, on dirait ekoteya biso, eteya biso na ndenge mosusu, et puis ebakisi susu na mayele. Gabriel Bolembo na mama to baba kombo, et puis baza bato faut respecter. Nzambe akela biso misato na mokili: moko akufa, Michael Jackson; moko ndenge abela coronavirus; moko nde ngai. Bana Delvo, bana Montikile, donc boyebaki artiste na bino yeyo. Donc nasali bafilm ebele: Angolanga, Esprit de mort, naya kosala Apparencia. Groupe na biso comme na Espérance ya Mayor, toyaka mpona kozongisa espoir na vie ya bato. Donc parce que baproducteur art na Angola no bazalaka te, donc bato soutenir ndeti art dramatique, art na Angola bazalaka te. Bakuti bayebisaka ngao no nazalaka butu ya Queen. Biso tosala art dramatique oyo ezokota drame, ekota caméra, ekotaka baeffet spéciaux. Mpo nga naza parmi bato oyebaki nga Marius nde nayamba bango nyonso na kati ya Angola. Bamabe ekomi normalisé, raison pour laquelle lelo balesbienne bakomi na bango normalisé, bapd mpe ekomi normalisé, puis bapays mosusu bazopermettre bato babalana. Basali na Nzambe ebele lelo ekomi o basextape, basali boye, bango baza parmi bato bacontribue na destruction ya réputation ya basali na Nzambe. Mama mate azo mpe au contraire, tala, eza na baconseil ebele. Nga zwa batelefone, nga na joa acteur principal, nga joa mobali ya Gabriel, papa mate ya ngai oyo. Différence entre art dramatique na théâtre, po théâtre eza oyo toprésentera na salle, bato bafuti mbongo, bakoti. Donc ya liboso na baracheter les temps, car les jours sont mauvais. Bomona Ma sœur et mon rival, une histoire vraie ya Choucha Lumière, réalisé par baréalisateur bazali script Marius Nkosi ya ngai. Nzambe oketa mosu okutana na bapapa mams, oyebisa bino, aoyebi biso: "Ah, bino bato ya théâtre, pourquoi?" Mpo moto ya théâtre moko abétisaki déjà. Donc après Sami Mokili, ngai Marius Nkosi. Donc na Delvo wana, Je t'aime nde nazwaka te, mpo azalaka na baproblème ya groupe, et puis aza na baproblème ojuele par rapport ya scénario. Bamatembele mpe moyen nazwa bango ezalaka nao te. Film esi esili, mais fait tosala boye, non, naza liboso ya caméra kata. Ah, ta baje baprésident Congo bazalaka nango. Donc ekoma osengaki bozwi film, bosololi na bato bachaîne ya bainternet, Lewis, bato oyo batikali oyo baza na nsima wana ya Sinark. So boye lelo boyebake bakoyamba bino bien te, mpo le président Caleb abebisa ya betisa de profite. Donc joyeux anniversaire epai ya papa Mams Pedro. Ah, papa motema malamu. Donc nalingi avant na mboti napesa nano joyeux anniversaire. E balobi bachaîne ya pata punya, makambo ya batv ya bapata punya ya na ekomi trop trop tropicana, ekomi ebele, mais kosala bungalo te, faut yebela. Balobi mpona kolanda mpena masolo yango, faut ya mpena na www Angola Ultima Hora com. Balobi wana mpena idéologie ya ye moko ingénieur Trido. Bolanda bamasolo ya vrai neti bozwi biso bale phénomène eso mpe bale roi du rire. Balobi www 3w Angola dans Ultima Hora com, ya ye moko ingénieur Bravo Trido. Donc ye nde akangi masolo. Émission oyo eza ya pata punya te, eza mpe vusi te, yango mpena eza tsakudidi mpe kitindindi. Cher internaute, bon dia, boa tarde, eh, bonne noite chez vous. Nayebi ke bomesana toujours kolanda Shusha Lumière na bino. Ah, donc apesi bino susu ba bonjour, ba bon après-midi, kana ndenge ya lopoto, ka ndenge ezalaka, bambote na bino. Donc Lumière d'Angola yeyo ayebi na kati émission na bino bomesana toujours kolanda, émission na bino qu'on se le dise. Émission na bino Vamsh Fala, émission na bino Tolobela. Tozanaka mpona kolobela kana oyo bino bozalaki nango mposa, oyo nyonso bopesaka basuggestion kati na émission oyo, baconseil na baoyo balingaka yango. Nalobaki na bino bainternaute na ngai, nayebi ke bolelanga fort. Shusha Lumière d'Angola abi bosabonner toujours na kati ya chaîne na biso Angola Ultima Ora. Biso tozalaka toujours le number one, en tout cas na Angola. Soki oleki na Angola Ultima Ora te, seke bayebi na bango yo te. Donc yango nalobaki bosabonner massivement toujours na kati ya Angola Ultima Ora. Nalobaki bobanda kolanda biso na ndenge ya Bakongo na Star Time. Émission oyo okolanda yango na kati ya Star Time soki ozalaka na Congo, na ndenge ya Angola, partout dans le monde bokolanda biso na Boss Brother. Donc émission na bino ezoleka wana. Soki oza na antenne agade, okozwa biso. Donc émission kitoko vraiment. Merci beaucoup à toi, ingénieur Bravo, qui est vraiment derrière la caméra, mon réalisateur intelligent. Biso awa tozalaka mayele na mayele, suka esangani epesaka toujours mayele. Babiso mpe babuzoba na buzoba esangani, tosalaka kaka buzoba. Mais biso Angola Otimaka toujours number one, toujours mayele na mayele, yango tosalaka makambo ya mayele. Merci à toi, ingénieur Bravo. Lelo Chalmia d'Angola amemi bino oyo bino bolingaka mpe kaka babenge mpe su garçon moko azopesa makambo na internet, mpo mikolo pene internet ekomi ye na ye. Oleka na émission Kingani we, okuti ye. Toza na ye na nkombo ya Marius Nkosi, mwana ya mosali na Nzambe, mwana ya pasteur. Ye mpe aza pasteur, yango azopesanga mpenza moto wana, mpo lobi bocomprendre te. Shusha Lumière akomi mama pasteur bientôt la mpenza, bocomprendre ke mama pastora. Merci na Girbo Muzombo, mwana Bazombo, Girbo Muzombo. Pourquoi pas, j'ai dit joyeux anniversaire à papa Mams Pedro. Joyeux anniversaire à toi, mon papa. Hein? Toza pe un espace à kitoko ya boye, cadre moko ya bien, kimia, au cadre ba boss, cadre ya bato ya bien na julisme afasi ya mana na Golf Doge. Donc Golf avant ndenge ozokende Golf Doge, na espace ya kitoko boye, esika wapi bato bayaka kolia oyo nyonso oza nango mposa. Soki olingi olala, nyonso olingi awa vraiment na julisme ezalaka. Merci beaucoup à papa Mams Predo na oyo ozosala vraiment mpona Shusha Lumière to mpe na Angola Ultima Ora TV mpe Angola Ultima Ora News. Toza wana mpenza, tokosolola mpe na le jeune Marius Nkosi. Tokomeka kodécortiquer oyo ezali Marius Nkosi, carrière na ye, parce que akomi lobela mingi na ndenge ya Bangola, akomi mpe ya koloba towa oyo mpe ya towa. So mpe boyebi towa te, Shusha abi akomi oloba towa, aleka bo azoyeba su te mikolo ya kuti kofinga. Donc nayebi te ntina niveau adébordaki kofinga même na Caleb. Oyo ayebi Caleb, ayebi Caleb mpenza, akomi na niveau ofinga Caleb. Donc yango toizwi ye, tomeka mpe kosolola, mpo bamosusu bawuti na bango nulle part. Ntango asimika micro to aleki na télévision, abosani baoyo basalela yango mpenza, batangela yango. Donc tolingi toyeba mpe carrière na ye, auta wapi, nani abimisa ye mpo lelo akóma na mbanga. Donc merci et joyeux anniversaire à Kadikadi Mabokete et pourquoi pas joyeux anniversaire aussi Alice Toilene, hein, la fille à maman, la fille en question, mon bébé Alice Toilane, et pourquoi pas à Manassé Bokonga. Bonjour à toi, mon fils Manassé, babi mon fiti Diogo. Dans le son komi lobi moi maman ya star, bo comprendre parce que Diogo nanga azali. Boa tarde, président Marius. Boa tarde, Choucha Lumière, maman pasteur. Ah, donc j'en profite, donc joyeux anniversaire et pas ya papa Mams Pedro. Ah, papa Mutema Malamu. Donc nalinga avant na mboti na peso nano joyeux anniversaire. Donc parabéns para você nesta data querida e muita felicidade. Donc pepele mbeto. Déjà confirmé ndenge nini makambo ya bacoronavirus oyo ezoboma, makambo ezobebisa bacope, makambo ezokomisa biso tozoyeba te toloba nini, ezokende? En tout cas nayebi yo, confinement on dirait ekoteya biso, eteya biso na ndenge mosusu, epe ebakisi susu na mayele na sagesse ya makambo mosusu. Donc na temps ya confinement liboso ezalaki tosuka nde nini, bato bayeba te tokolia, tokokufa. Mais toyo comprendre ke Nzambe aza bandenge asalelaka makambo na ye. Donc na temps confinement toyo comprendre ke ebakisi biso su ndeti biso bato ya baartiste mayele moko boye, ndenge omemela et puis na ndenge okomela su bafilm et puis na ndenge ovandela na monde ya théâtre yango na bainspiration su eye susu. Donc toye comprendre makambo yango na confinement. Donc biso baoyo toloba gloire à Dieu mpo alingaki ezala bongo. Donc voilà. Bongo liloba okoloba nini na bafamille oyo bakufeli bandeko na moment oyo ya confinement? Bamosusu bakufi mpe na maladi ya corona, bamosusu bakufi mpenza, mosusu eza crise, mosusu akufi mpo na nzala, po confinement oyo esalaki eye eza eloko moko eyaki brusque oyo abombaki te, eteyika ndenge olobi. Parce que bafamille oyo eleli, ebungisi bato, yo koloba nini, mwa message balanda? Donc ya liboso na baracheter le temps, car les jours sont mauvais, parce que bamikolo yango nde ezokende, toyo comprendre ke mikolo ekomi mabe mingi koleka. On dirait bamabe ekomi normalisé, raison pour laquelle lelo balesbienne bakomi na bango normalisé, bapd mpe ekomi normalisé, puis bapays mosusu bazopermettre bato babalana, pour dire que tozo approcher vers la fin. Eloko nayebisa bandeko oyo bakutani na baka ya ndenge wana lelo, nayebisa bango, Bible elobi: "Il n'arrive jamais un malheur dans la vie sans que l'Éternel soit en auteur." Donc Nzambe azala na auteur ya makambo nyonso. Biso tomona malheur, nzwa nde bonheur moko ebombami quelque part. Et mpo na bolamu ta mosusu ya Shusha Lumière, Nzambe akolongola moto mosusu na bomoi eka mpo oyo ozala bien. Donc Dieu, Nzambe aza bandenge asala makambo na ye. Donc il y a encore de l'espoir pour ceux qui sont en Christ, mpo baoyo baza na pema. Donc bocontinue croire que Nzambe ayebi pourquoi apermetaki olala nzala, ayebi pourquoi opermetaki olela, mpo na nzela na yo ta mosusu omona mwana mo aza na oyo azala président ya mboka. Olobi na nzela na yo ta mosusu mwana mo aza na oyo akoaider mabota ebele. Il a fallu azwa formation par excellence epa Nzambe na banzela makambo ya coronavirus. Donc c'est un peu ça. Merci beaucoup, Président Marius. Et je dis encore merci à Fabrice Nteka, le boss américain. Namona mpenza bakobika bon retour Fabrice Nteka, tozalaki na ndenge bangola na miniti ozongi mboka na Fabrice Nteka, Shusha Lumière d'Angola pesi. Pourquoi pas Malou de Vendôme, moninga ya Fabrice Nteka, Malou de Vendôme, vie na ngai, hein, Lola na Lola, bien na Lola na Switzerland. Et pourquoi pas à ma maman chérie, maman Francisca Bossana, la maman de Chalimère d'Angola, mwasi moko Nzambe, mwasi moko goût, hein. Ngai mpenza motu mpenza kopusa pembeni te soki aleki na mama Francisca te. Donc on est là vraiment, tozo continuer. Papa Maurice, okoki koexpliquer biso par rapport ya carrière na yo? Avant tokota mpenza na carrière, ose présenter. Marius aza nani? Marius auti na libota nini? Marius asokipaka yo? Marius aza marié? Marius aza na combien de bana? Kobanga te, mpo na bi bachéri batunisako mingi. Donc kobanga no te, so mpe azali mpe chéri aza to mama azotenka kombo. Donc Marius Nkosi, nga alobaka mobala 1 mètre 83. Donc Nzambe akela biso misato na mokili: moko akufa, Michael Jackson; moko ndenge abela coronavirus; moko nde ngai. Donc célibataire jusque là. Non, mpe naboti te, mais naza papa bana, mais non, naboti te. Donc nasi bato baotala bozo comprendre. Donc naza l'aîné de la famille, mwana pasteur Bruno Nkosi, mwana mama Guy ya baleki baza 5 na nsima Arnold. Donc biso famille nyonso baartiste. Arnold aza pianiste, batravaka na baOlivier Chimanga, ba Soleil Wanga, bango tu baévolue na poto. Petit Dorcas azali, Emerode aza, et puis na Laetitia Nkosi. Donc voilà. Donc mwana ya ba Fabrice Ntieka, donc Fabrice Ntieka likonzi. Donc je salue place ozali. Geste wana osalaki, ça m'a fait du bien. Merci beaucoup encore une fois de plus. Ok, merci beaucoup. Babi, geste ano esalaki esali bien. Ngaka shusho tika nga kaka esa nango elo te, nga no tokangama kaka les boss américains, on est là. Donc merci na baconseil mpe baeffort opesaka toujours ngo ozo kofortifie ngai, mon boss Fabrice Ntieka. Donc ezali mingi te oyo bakosala oyo osalaka mpona Chalmere. Apesi mbote na ngai na Machuda Mandangi, Machuda Mandangi, mo boss, boss alinga basenge te, ye moko abengaka na telefone na bishusha ya kozwa. Merci à toi. Et pourquoi pas roi David Bikuta, napesika baboss na nga Laurent Sokoko, je te salue, hein, oyo moto akomisi Mbandaka na ndenge ya Ngola. Ngola ekoti ekomi Mbandaka. Tokoleka wapi? Pêche na pêche yango atolela asumamba pêche te mpona Laurent Sokoko. Merci à toi, mon boss. Est ce que okoki kopesa biso par rapport ya carrière na yo, bayeba Marius eloko nini esali ye, Marius atangela mosala oyo lelo mpo Marius akoma acteur principal mingi mpenza, yo olingi kosala principal? Toyeba nani Marius, awuta wapi, obandi mosala na Angola, obandi mosala na Congo to na Bandundu? Mpo mingi mpe boya baya bato baprovince, mpo bamosusu tonalité ye donc solola bato mosusu aloba lingala meyebi lokola kimongo, lokola bayombe, donc. Wana mingi eza elobeli Étoile Kingombe. Ye abotama ni na mboka, Étoile abotama na mboka yango mokoka elobeli na ye lingala ni ezalaka mwa nde Étoile Kingombe kaka basala théâtre, Étoile kaka Étoile. Yango bomoni elobeli ezalaka mwa ndenge wana. Donc c'est-à-dire il y a une différence entre biso bato tozala na capitale na bato bazalaka donc voilà. Donc Marius Nkosi, parce que omoni place baproblème ezalaka nde yango. Shusha, problème eza ndeti nga naza na papa te, na mama te na monde ya art. Donc Marius Nkosi abandi théâtre na église na Congo, donc na Mbinza Delvaux. Acteur ka oyo abimi ezalaka Sami Mokili. Donc napesi mbote place aza na mikili. Donc mon vieux Sami Mokili, donc yo oyebi. Donc après Sami Mokili, ngai Marius Nkosi. Donc na Delvaux wana, ntango baotanga baingénieur Guilin Tamba, basimbi bamambo baosala donc basimbi Delvaux wana, mambo ya musique, bazozwa bakofi, bawera, bajibe, bango tu bakendaka kuna. Donc là tolobela Mbinza Ntoko, na kota théâtre ezaka ngai na vieux Sami Mokili. Donc na bandi na théâtre na église na Sebeko. Oyebi Jelo Binza, ayebi. Donc biso na bana Delvaux, donc bana Delvaux place baza, nayebi partout dans le monde bao se retrouver. Après wana osala quelque temps nde toye Angola. Angola toyaki yango na ba 2001, na Angola na ba 2001. Et après 2 ans nde naye kozongela mambo ya théâtre mpe na baéglise. Après na baéglise nde osalaki un certain temps, toomona kaka le président Caleb Tukebana, je salue, président ya Sinark International. Donc l'heure aye nde vent wana osala ke tookutana, totravailler ensemble. Et puis après ça eosalaka président Caleb ake na ye. Donc là ake na ye, tocomprendre ke ah, bon, vision mo tobandaki film mo tobandaki fait tosisango. Et là tobandaki film, ngai nde nazalaki acteur principal. Donc il a fallu tocontinuer mpo tosisa. Et le temps toyosala continuité ya film, tosilisa mpo tosala vente, toyobenga président: ah mais président, film esi esili, mais fait tosala boye. Non, naza liboso ya caméra kata. Ah, mais ta baje baprésident Congo bazala nango na liboso ya caméra kata. Donc liboso, donc à partir wana nde naomonake bon, ezoke mpena malamu te. Voilà la raison pour laquelle toyosala vision Espérance ya Mayor International, oyo naza le président chief du groupe. Place nabimisi barongei te, ngai nabalisaka bakeke, bamikili babalibali, malgré ngai naza na célibataire. Et puis voilà. Sikoyo ntango osalaki groupe na yo, moto moko apesaki inspiration te? Mpenza ovandi, olobi te badéception eleki mingi na baminene na bango, ngai asalaka groupe na nga? Non, déception ezalaka Oyebaki na mwana? Non, problème eza nini? Problème eza déception ebande mingi pa président Caleb, ozo comprendre? Non, barigueur te. Président Caleb ti tozalazala, ah, problème yango bato baobengabenga bazo comprendre te. Nga nazolobele mabe te, na faire voir bato ke président Caleb aza ingrat. Caleb Tukeba na donc abebisili bato ebele marché. Nazoyebi biso ondima te. Donc c'est à dire baacteur oyo bauta Congo, ntango baoya, so oketa moso okutana na Dani Lutumba, honorable, le fils à papa, ozo comprendre? So oketa moso okutana na bapapa mams, oyebisa bino, aoyebi biso: ah, bino bato ya théâtre, pourquoi? Mpo moto ya théâtre moko abétisaki déjà, comprendre? Donc raison pour laquelle bato batikali, baturbo, ba Lewis, bato batikali oyo baza na nsima na ya Sinark, so boye lelo boyebake bakoyamba bino bien te, mpo le président Caleb abebisa ya abétisa déjà avant, abebisi ko moto obebisi bato oyo ya nsima après. Abosanaka ke. Irreconnaissance. So akomi na team ndeti dernière fois oyo toya awa la, ake na te, ata merci apamba kopesa moto ayamba yo te. Hein? Ata merci, merci écoutez au combien, ocomprendre? Sikoyo soki merci pa bato oyo baosunga yo kosala yango te, bongo bato oyo oza na bango pembeni seki bavivaka bien te, ozo comprendre? Donc place eloko ngai nazodéplorer yango wana. En tout cas président Caleb, meka kochanger na point wana, meka vraiment kochanger. Et puis soki oza acteur comédien, tika na makambo ya acteur comédien to artiste wana. Mais oke après osimbi micro, oke obandi oteya, ozotia bato maboko. Non, ça sont des bêtises. Eza babiloko toko tolérer te, toko ndima yango te ndenge wana. Pourquoi? Parce que ozosalir réputation basali na Nzambe, ça esimba eke bien te. So mosu akomélange te makambo ya Nzambe, ma Nzambe, mama mosala, mosala mosu na mama mosala mosu. Contrat na bino esimbaki te, esengaki atika bongo. Non, bato bamélangeaka baza ndeti bapasse Jean Paul. Donc ntango otala, ocomprendre que c'est un homme de Dieu, aza na, donc c'est à dire aza na appel. C'est à dire nini? Faire voir biso que c'est un homme de Dieu. Oza frère, oui, c'est bon, mais nani atindi yo ke ezwa micro bando teya? Ce sont des bêtises. Babiloko mosusu yango wana te. Totikala mamba théâtre, mamba théâtre. Tolandela yango, seke eza escroquerie. Non, wana eza baaventure, baaventure. Ah mama, oyebi na osisi na na yo na osali makambo na yo, kosala wana ti ofandi na bato na yo, et puis na bamari yo, olie bantaba na yo, osilisi, omelimeli, bamelamela na yo, après osimbi micro, bando oteya bato. Ce sont des bêtises. Ya babiloko tokotolérer te. Yango siko ngai nazotelemela babiloko wana, yango nde tolingi te. Raison pour laquelle omona basali na Nzambe ebele lelo ekomi yo basextape, basali boye, bango baza parmi bato bakocontribuer na destruction ya réputation ya basali na Nzambe. Yango ngai naolinga te. Donc papa, oza moto ya théâtre, tika na mambo ya théâtre et puis yeba ofongola loboko na bato ovanda bango pembeni, hein? Donc esalaka bien. Donc choc wana, parce que soki ozoloba boye, nazomona mpenza. Ça fait mal des fois, ça fait mal. Aza motu moko tozwi temps na botravailler, tosala baspectacle, moni badisque ya babilamba totenga na valeur ba 100 $, ba 200 $. Mais avant spectacle ebanda, osentir ke président libanda, ah, salo etonda te, ah, bato bosimbisanga touche taka baminene wana azalaka nango, salo etonda te. Mais asentir mpena ke sala etondi, spectacle eve ebanda mpena, oh, bi etekami, tobengisi na bato ya bainvitation, bato oyo toyebi ke so aye mpena makambo epesama. Tose retrouve, zela oyoka lisolo. Donc tosali na spectacle, ngam nazalaki acteur principal ya spectacle tosala, c'est-à-dire na se métamorphose na baniveau taka tosali spectacle sans micro. Donc théâtre oyo tobenga théâtre, forme théâtrale, bato bavandi, tosali spectacle, esili, ah, bango mpe balingi bakende mpo bando ovanda mabor na président Devos. Non, tokutana lobi ndenge ezalaka mwa lisolo, ndenge ezalaka mwa geste. Lobi yango ba 10 heures tokende boye, bango si babima, bakenda tioki kaka, bakenda déjà Congo sans suite ti lelo. Mbongo mpe bomona te. Ah, soki moto akenda Congo, mbongo bomona ndeni? Ok, merci beaucoup. Babi, et à part ye, moto mosusu asala so mabe te, mais groupe no eza koévoluer nango mpe bien. Non, groupe évolue nango très bien, très bien, mpo déjà bashusha lumière bazali, baingénieur Bravo baza basoutenaka biso, et puis ba Ben Willi le Gabonais bazali, hein? Donc ozomona bafabrice Nseka baza, bapasteur Bruno Nkosi baza, et puis mama Sylvie Pangamao, mama bilemba motema baefasaka te, mama na Lor na Jemima, yaya na Tishik Longo, hein, gérant principal. Sikoyo nde bango baza, groupe évolue bien te. Ndeni il faut ezalaka tokos na tokos. Ça déjà combien de films banda obandi déjà carrière na yo? Wow, bafilm ebele, hein. Nasali bafilm ebele. Nasali Angolanga oyo na travailla na Via, na Vie de loin, na Sundiata, na Koba, na Babuba, na osala Esprit de mort. Esprit de mort eza film moko ebanda na mboka ti ebimi na nini, ebimi déjà ti na ville. Donc film wana na joué yango na 60 acteurs, c'est-à-dire na ligne yango nde ekendela, epesa bato badevoir ebele. Ah, ekomeli oyo en tout cas mise po 60 acteurs na biso, na bamama top, bamiraesa, baétoile, babuba. Je t'aime nde nazwaka te mpo azalaka na baproblème ya groupe, et puis aza na baproblème ojouele par rapport ya scénario. Bamatembele mpe moyen nazwa bango ezalaka nao te. Donc nazwaka bato oyo namonaki na ligne ya film et voilà. Donc c'est un peu ça. Donc mabelanga mpo naloba vérité, hein. Donc non, par rapport ya ligne ya film, donc ndeti Matembele ye atika te ya théâtre, ye na gagnaka na spectacle moko tokenda kuna, atiki théâtre, azongela, akenda bale mpo na théâtre amona mosala osala te. Donc je t'aime, sikoyo le groupe epanzani. Donc talaka bato bakotela ngo na nsima baza te. Sikoyo osala nini? Donc namoni sikoyo na ligne par rapport à film wana esenga. Donc nasali bafilm ebele, Angolanga, Esprit des morts, naya kosala Apparencia. Lilia Manette. Evandi, ah, pardon. Ça va? Ça va? Non, problème ezali que non, écoute, faute ezalaki yanga te, ya monsieur Djobour, diamant na diamant, diamant na diamant, ye héros eloko pamba, dollar eloko pamba, azalaki funa leka pani avant yana na mponde namoni yo na esika moke na lopeso basegonde. Mais qu'est-ce qui se passe au juste? Problème nini, hein? Naza déjà, mais t'as beaucoup traîné, hein. Naya kosala Tu mourras dans 10 jours, naya kosala, et puis na bafilm moko tobongisi déjà kala te na Sarali la discrète. Donc mwana nga, mwana na yo to ya ngai. Donc bafilm eza ebele déjà, eza na bayoutube. Sikoyo vie ya Angola ya théâtre ezokende kitoko. Banda obandaki, elekaka na bachaîne nini? Elekaka na TPA to osalela yango ka système internet, ou bien botekaka vente ya bakikolo, ezoyengayenga yango? Mama, nayebisi yo, vie ya théâtre na Angola awa kala ezalaka mwa bien, kala ezalaka mwa bien déjà, mais na temps lelo, nayebisi yo, et surtout ntango nzonzinga ekolamuka place, baproblème ekomaki. Donc ekomaki que cd oteka ngo nde nini? Donc po teka CD, en tout cas faut kosangisaka bato, bocréer bamoyen ebele ebele na ba fo perso, ezosimba te. Donc ekoma osengaki bozwi film, bosololi na bato ba chaîne ya bainternet, po siri wana ezalaka déjà na ba banana takaza, bango to bayaka na bavent wana liboso. Donc ezalaki so bosali film, bosilisi, otekeli nana, donc ye azwi, asombi produit, atie, yo ozwi mwa lar na yo, azwi film, atie na nini. Donc ekomi kaka ndenge wana, parce que baproducteur art na Angola no bazalaka te. Donc bato soutenir ndeti art dramatique art na Angola bazalaka te. Donc soki epa motu moko boye, ta mosusu oyebisi ye: bon, naza na posa ya mwa 200 000 kwanza. Na 200 000 kwanza, oyebi ka kokanga nano na telefone bi, akobeti yo batour, et puis ekitisi yo na crédibilité, considération eza te. Donc bango mpe bato ya liboso balobaka ke théâtre na biso tolinga otala te, tolinga mingi ya bawest africain, tolinga mingi ya banigérien. Donc baza parmi bato bazodétruire art. Or art esenga basoutien, tona basoutien te. Toza capable ya kosala même babiloko bango balinga wana, même bafilm ya français. Soki elo nini esalaka ke bango basoutenir bino te? Parce que bayebisa biso lelo théâtre ekomi mpo yo mwana mobali obima, ifo ozwa mwana mwasi. Babasa balinga bozala pembeni na babasi, seke na groupe no basi ya kitoko baza te. Bango balandaka basi basoutenir yo, ifo bachéri wana bazala bafille wana bien, basoutenir yo. So obeti koko, basala. Non, bakope wana mpe ezalaka, bakope wana namonaka na ngango ezalaka zala ba. Et puis mabe nango soki ezalaka nde nini? So ozwi même ndeko ya mwasi yango mpe, boza boke place yango wana, bokutana na baprêtre, mais ntango ozonga boye, omona même prêtre ayambaka osu te, bakomaka pire ta so na ndeko wana mwasi. Donc baza parmi bato bazodétruire, et puis bazofina biso so babouton, ozo comprendre? Omona na mosala ebebi na ndenge ya buzoba. Donc ezosimba su te. Pourquoi? Parce que bato oyo, mpo ngai naza parmi bato oyebaki, nga Marius nde nayamba bango nyonso na kati ya Ngola. Ngai nayamba bango tout, kobanda na jetem, kobanda na buba ti moto asuka oyo toya nani, nayeba te soki étoile to na nsima eme bango tungam, nayamba bango. Soki oloba na kati ndenge oyamba bango, ndenge ozoloba bango tu, yo moto oyamba yo ya a 2001? 2001, voilà. Mais heure nyonso bolelaka oyo aza ingrat, oyo aza mabe, na baoyo mpe ofandi na bango, olelaka pourquoi? Kasi tolelaka mpo kimotema mabe te, kimotema mabe entre nous déjà ya donc bolingo ezalaka te. C'est-à-dire eloko ezoboma biso eza ntango namoni déjà ke ah, wana dikando maboko banke, donc nakomisi ye bien privé na ngai, c'est-à-dire akomi on dirait ya ngai. Donc bato mosusu bakoya pembeni na ye te. Donc soki oki ozwi mwa quelque chose, ah, po fini bato okomi oluka bamakambo ebele ebele ebele, okangi, akomi ya yo. Okomi koloba mabe me moto asalaki te. Ocréer kutu na bamosusu ezalaka te. Non, omoni Marius wana azoya, Marius wana azoya, kasi abimaka na nani oyo ti Marius wana azoya, kasi adérangeaka mwasi na yo. Donc c'est-à-dire mpo neutraliser, obebisaka réputation ya motu. Après ozoyeba te ke soki tokende ta mosusu 3 personnes, place befai bapia odesa, bakopesa biso ta mosusu mi, tokaboli biso 3. Mais yo ntango ke yo moko mona aza ye mo, opesa ye mwa 50 wana ya transport, toyeba te tososo tomiboma biso mo. Raison pour laquelle donc babiloko mosusu eza ebele mpe batanga te. Naya comprendre, eza manque ya maturité. Ocomprendre yango ke? Ah, naya comprendre, bato mosusu eza manque ya maturité, parce que so oza na maturité, ocomprendre ke voilà, problème éducation yango ezoboma biso lelo. Art ekufi na ye biso na ndenge ya mokie te. Biso moto tobebisi. Biso mo moto obebisa yango. Pourquoi? Parce qu'il y a pas l'amour, bolingo ezalaka te. Tosala na ba f peur mama kokoma film ya GTR, ozwi une histoire, okomi, osali script, elongo wana osali scénario, toke na réalisation nde tosala yango. Donc biso tozala ta mosusu obandi osala yango, ta mosusu après 3 jours film esili. Mais bawest africain na banigérien, bato oyo bakumisaka na ta mosusu ekozwa 2 mois, 3 mois, et puis baza soutenir na gouvernement, ozo comprendre? Donc c'est-à-dire place aza elambani, aolata, ata mosusu oyebi ke aolata maison, moto eolatisa ye nini boye, olatisa ye moto ya maquillage. Sikoyo ya biso eza obandi na poudre na elamba olata, bamisusu ta mosusu eza te, akende 4 heures, ta mosusu kobeta porte nde nini, mwa 3 chemise wana ozala nango mwa nini. Donc c'est-à-dire ezosimba te. Bosala ba fop, toza na facilité na qualité na bapotentialité ya kosala biloko ya bien. Topesa bango bafilm oyo ezalaka ya 180 degré. Makambo na oloba, ingénieur Bravo acomprendre, film ya 180 degré, c'est-à-dire na banorme ya film tosala na biso, me makoki nde eza te. Seke film ya Shusha Lumière d'Angola, ndenge ezo se préparer, ah, seke. Nayebisi yo, wana eza bombe. Ma sœur est mon rival. Donc bato boza monde entier, bose préparer, bomona Ma sœur est mon rival, une histoire vraie ya Shusha Lumière, réalisée par baréalisateur bazali, script Marius Nkosi ya ngai Nzambe. Ingénieur Bravo, mingi nangi vraiment na pesa conseil, nakobengaka conseil, nabeta sete na baboss na biso mpenza. Soki omoni Shusha Lumière d'Angola ye mpenza pano boss ye mpenza atangi nkombo ya motu, il faut kotelemela. Ntango nazoya na ye kosenga to mpe na ye kopose problème na nga moko mpo na yo boss moko songolo mpakala, solola na nga makambo na yeli kotuna nga atb te to mpe nga na bando koloba o oh, boss omoni kutu kinganye eh, eh. Boss mayele lokola ba Laurent Sokoko mpo nga nayebi mutu moko akenda mpa Sokoko. Sokoko atelemelaka ye. Abi o oh, nga kuna kanisi oye kosenga ngai nasala mpo na osunga bino ba jeune yo oyeli nga so kombo mutu ah bon zwaka transport kende esalaka bien est ce que mutu nini akolongwa ba boss na biso pardon bolimbisa nga donc futi transport noke pa Alex Fumusi mpo koloba makambo ya bato yango il faut comprendre que toza ba boss ya ba niveau na ba niveau ba boss ya buzoba mpe bazali. Alors ba boss na ngai, ba boss oyo toyokaka ba kombo, po jamais mutu moko kepa Ben Willy le Gabonais, Ben Willy jamais ozwa tango wapi? Vraiment. Et puis tango okende oloba na langue nini? Oh non, Ben Willy kutu omoni tala ye kutu non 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 non. Tant que pas Ben Willy en tout cas bonjour. Est-ce que s'il vous plaît, est-ce que kopesa nga tonto mais c'est de moi manière de suis venu parce que il faut soutenir aussi des artistes et comédiens, voilà, manque de moyens, raison pour laquelle toko ça ba film ba 180 degrés te. Ozo comprendre yo ke ko te moni kutu eh, ya kutu non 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 non. Kuna ba biloko wana ezalaka te. Sikoyo yango nazosenga yango mpenza Shusha alansa mpe na babosi na biso bosungaka biso bomeka mpe koaider biso ata na monde théâtral te ata na biso bajournaliste mpo makambo yango ekomi mingi. Bino bokoaider biso soki omoni moto ayeli likambo ne to aye kopose problème ye bosolola parce que ndako ka yango moto eregnaka po a 6 mois mpe eza rolarola mokeka mokie bomeka koaider biso bosunga Chalmer abeti sete nango héritier mvoma de congolaise kaskito neto moto pamba JC Mudiari bantu vie na ngai manzanza de moi-même et pourquoi pas ikomo junior ikomo number one. Chalmer d'Angola apesi yo mbote Emani Kiala. Chalmer alingaka bino mingi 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 mingi. Donc toza wana tozongi lisusu pa Marius Nkosi mpo tokomi déjà kochuter, tokomi déjà kokende. Vraiment tozalaki na mposa solo na ye mpenza. Problème nini ozalaka nango Marius Nkosi na Je t'aime? Parce que bemission natali olobi mabe mpo na Je t'aime, l'homme du moment. Ozofinga, ozotombuka, aza eloko te, awumela mingi, asaliki yangola na Lwanda awa eloko nini asala bongo? Yo eloko nini osali ntango bafilme noka koloba na moninga ta yo moko? Je t'aime Kaninda Fachi Beto benge l'homme du moment. Ngam na pesa ko mwana l'homme du moment. Ngam na soit contredire on bobenga nga na expliquer bino pourquoi. Non, problème à Je t'aime eza nini? Problème à Je t'aime eza que asala 4 ans na TV biso tout nangola to yebiango. Aza parmi bato ya umeli na TV mais asa elo autant. Parce que quand nous passons à la télé, c'est pour communiquer quelque chose. Toleka te pour parler au lobby bilobele et puis mutatika ne loro te. Il faut communiquer quelque chose mutatika ne loro mo boy. Même dans ba film et tout ça. Mais il y a ça elo autant. Vous comprenez? 4 ans na télé. 4 ans na TV ezalaki mpo aluka bamatolo na ye na bandenge nyonso la oyebi ke nde naleki boye vie junior amorima komona nga nde naleki boye Ben William omona nga. C'est-à-dire problème ya Je t'aime eza que aza complexe. Je t'aime Kanina tika complexe. Comment expliquer yo oleka na TV mpo bando manquer Mama Top na Gabriel o bando oloba ba du n'importe quoi mpo na Mama Top na Gabriel? Donc Je t'aime ayebi ke so na touché mama Top lelo mbala moko amoni Mama Olive fo Mama Top na Mama Olive déjà mbala moko direct ayebi ke mpo namona Mama Olive fo na chrétien Mama Top fo nalobela Gabriel mabe. Gabriel Bolembo na Mama Top ba bakombo et puis baza bato faut respecter baza bato omoni nde bato bazalaka nasepelaka na Merci Johnson bamosusu e nasepelaka na Gabriel. Siko bango babi bango babebisaki ntango babengaka bino bacomédien to mpe bato ya théâtre eza kwa boedikaka masi. Voilà. Film Top asala buzoba Top na Lwanda, Gabriel aosala mama mateya. Bana mateya. Bana mateya, conseil nini apesaki mo teke buzoba elekaki babi bango nde bayepesu kobebisa biso na kati ya bangola? Mama Shusha Lumière, problème eza nini? Baincarnaka barôle na bango. Omoni soki topesi exemple, omoni banigérien, baghanéen, soki motu moko ajoue ta mosusu kindumba nde bazalaka ta mosusu alati sexy e ajoue yango bien oyo incarne yango apesi mpenza couleur yango. Soki incarne ta mosusu rôle moko boye ya tristesse, badrame wana abimisi yango mpenza e apesi nga na mawa na kolela, oyebi ke ajoue yango bien. Mais sikoyo Gabriel ntango azo incarne rôle wana. Mama mateya azo pe au contraire, tala, eza ba conseil ebele. Nga zwa ba téléphone, nga na joua acteur principal, nga joua mobala Gabriel, papa mateya nga ye. Et na film Buzoba Top, nga na joua pasteur wana oyo azwaka baye kofuta dîme. Après nabengi babandi non, boke kotela mama, nafuti nga 1000 $, seka atikali na combien, toke kotela. C'est-à-dire, ce sont des conseils. Titre wana, titre ya film elobelisa bato babilobaloba et puis toincarna barole eza na epesa baconseil ebele. Bato babomaka bato, pourquoi biso bacongolais tomi, pourquoi tomiboma, tomilingi te? Pourquoi boza na mposa topesa le meilleur, mais le meilleur on topesa yango comment soki il faut toincarne barole wana? Ndeti ngai, rôle mo bapesi nga microphone, ajoue moyibi. Vie na biso Moyombe Gauche, ndenge ajouaka rôle ya ndoki, babengaka ye ndoki ti lelo. Mais bolingi tosala nini au juste, hein? Bolingi tobenga la professionnalisme ezalaka ndenge wana. Ntombo boza na mposa to, mais oui, eza baprofession, faut toprofessionnaliser mosala yango. Mais nde toincarne rôle yango te pour que bakomaka te akutu bango kutu bathéâtre na bango makelele. Vraiment, franchement, biso bato ya mangala, biso bato ya mangala toza comment awa? Mpa bangole namona yango te. Omona na Sidone, osanti mpena ke incarne rôle moko ya moto ya kizengi, moto ya liboma, mabimbo eta mosu na jeep ekuba, oketala palene mpena efanda. Mais mpo na biso tokoma na baniveau wana, esenga po toprofessionnaliser mosala yango. Mais tokosala comment so basali bo Gabriel ndumba, o mama Top ndumba? Mais vraiment, o kutu vie ya boyeboye, vraiment, ah, non. Queen Mother. Hein? Queen Mother, Queen Mother. Je te salue. Nga kutu bayebisaka nga ono nazalaka butu ya Queen. Merci. Ah, eza na nga bongo, ah, mpenza so bosangani, bomesani, ekomi yo yeye. Donc aussi de la République, et pourquoi pas, je dis bah, gros bisous à toi, à Ige Singe Medo Singi, et à mon président aussi, Charlie Ndongi, vie de loin, Charlie Ndongi, papa na Degaouche, papa na Sevi Ndongi. Donc social mère dango la apesi yo mbote. Nayebi ke groupe tout vient de des okende yango toujours kitoko kitoko, tokos ezoke bien. Baoyo nyonso balingaka lumière d'Angola na ndenge bakini, social mère d'Angola na bino azosaka mosala bopesa. Et pourquoi pas à mon oncle Blaise Wawa. Blaise Wawa, je te salue. Napesi quoi, Maboko Bank, hein? Dikando Maboko Bank. Napesi susu Shusha Maboko Banki na niveau ya Paris. Shusha Maboko Banki, nga mpe napesi so bambote ya mingi, tosala ya ebele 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 ebele. Jenny Maeta, à Francisca la beauté et Ricardo, bapeti ya Shusha Lumière d'Angola, a Priscilia babi mwana suka na biso ya gu ka ndenge omona Lumière d'Angola sikoyo ya mwana suka na bango. Priscilia bebe, mama yaya apesi yo toujours mbote, hein? Kendaka bongo ma Béatrice Ndaya, apesi papa Zola mbote, napesi mama Aimé toujours bambote ebele. Pourquoi pas je Mercedes, je Mercedes, Shusha Lumière d'Angola apesi yo bambote kaka ndenge ezalaka. Nous sommes arrivés vraiment à la fin. Tomela non, mais non, moi gazeuse avant tokota mpenza, mpo namoni olobi mingi mwa bakanda wana papa Mams Julisme ekendaka boye. Merci. Oyo eza kaka mpo anniversaire ya papa na biso Pedro Mams, joyeux anniversaire. Yango abi Shusha Lumière, whisky yango wana mpona o champagne mpe yango mpona président Mangusi. Tokokende nango mpenza, tokomela yango nzela nzela. Ingénieur, bravo. Yo bapesi yo nini? 15 ans d'âge, hein? Donc tokomelaka mpona kosepelaka elongo mpona anniversaire ya papa na biso Mamsi Pedro. Donc voilà, donc na osepela nde tosoli ezalaka ndenge wana. Esalanga bien makasi. Le problème ane eza ke non, nandaki naki vraiment na posa ya membre moko ya famille na ye ke nakoki ko jamais kobala mwasi sans moto ya famille na ye azala. Donc nayaki, nakumisaki Nzambe, donc nakumisaki Nzambe le jour après nga ke non, akutani na yo. Donc nayebisaki non, il faut naluka grand frère comme ça nga moko nasolola na ye moko. Nayoki nyonso oyebisi nga, nala nga mpe faut naluka mwa côté na famille na nga, faut naluka mwa tokutana, tosolola. Mais c'est quel encore le nom? Rachi? Rachidi Kimweti, ça c'est mieux, RK c'est mieux parce que RK. comme on a yebaki. RK, mais en tout cas bakisi eza batela mwana wana, aza mwana moko aleli mingi na vie, aleli mingi na vie, aza na une histoire oyo eza molai makasi, mais au fur et à mesure bozala na ye, ta mosusu ocomprendre ye bien. Bon, elle m'a déjà tout rencontré, donc abetela ngai nyonso. Mwa lisolo. Mais naosepela déjà parce que nga nde toyoka bano awa, faut nakende famille ya côté ya mama baza, côté ya papa baza, parce que Tishik Longo côté ya papa, Shigel Stella côté ya papa, et Platini Ngamete côté ya papa, et puis côté ya mama baza mwa mingi. Donc ba à la fin 4 poches, bango nyonso faut oyeba bango. Nasekanga mpe fana luka bandeko na ngai. Normalement. Petite sœur na ngai azali ya Francis Kakitangi. Francis Kakitangi. Ye nde moto asalanga badimanche wana nyonso te. Aza ekolo nini? Bo ekolo nini? Po bakombo ya Bakitangi. Non, toza kaka bakongoli. Voilà. Yeah, merci mon frère, nasepeli. Ok. Nasepeli benga. Vraiment. Des bonnes choses. Merci pareil. Merci. Ah. Yeah, Merci. Merci beaucoup, Président Marius. Et je dis merci également à ma consoeur Tania qui est là vraiment avec nous. Et pourquoi pas à Francine Balenda. Hein, Babi et azo travailler penza kitoko pe na YouTube na compte YouTube nezo kende bien. Et na pesi sous Kams bravo. Donc kendaka bongo pourquoi pas à Kams Mvwama. Na pesi ba mbote Kams Bilele. Donc toza mpenza ensemble, ingénieur Bravo Toleka, président Marius, mosala oyo mpenza niveau beteli biso histoire, c'est-à-dire que oza moto ya monene na kati ya bamboka oyo. Vraiment, elobi mama Shushalime, mama pasteur, hein. Oza motu mpe ntango omoni mpenza na tie mpenza kiserieux, soki makambo ebandi mpenza. Opesa mpenza message na caméra na nga mpenza ya ingénieur Bravo, omeka mpenza koloba baavantage nini to mpe mosala oyo epesi yo nini na kati ya mboka po lelo makambo. Donc histoire oyo obeti, c'est-à-dire oza moto ya monene, ntango bavanda bandako bacomprendre ke na baoyo bakondima na baoyo bakoboya, mpo baboyaka bakobosanaka yo moto oyambaki bango, mpo lelo so epesameli bango ezalaka bongo. Omoni moto ayambaka yambaka bato aza motema malamu. Ozoyamba, ozopanza ti, ozopesa bachance no partout, ti okaboli kaboli bachance no na bato, yo moko otikala lobi bakoseka yo. C'est comme ça, kozala malamu mpe mingi ekomisa motu baba. Soki oza bon, okomi couillon, ne kasi yango wana trop couillon. Trop bon, trop couillon. Kasi yango wana bato naoloba bolamu soki eleki mingi ekomisaka motu mpe buzoba. Vraiment. Olekisi balamu mingi. Sikoyo na babolamu oyo osali nini, avantage nini na mosala na oyo yo ozwi na kati ya bamboka ya Angola pendant 2001 ti tokomi 19 ans? Vraiment. Oyebi eloko moko naloba, omoni Nzambe so azotaye motu so azobeta motu fimbo, so ekoede ozwa fimbo, baproblème wana tokutana, c'est-à-dire bayedaka bato nyonso te, faut tozala na notion wana. Donc na monde ya théâtre, donc na mosala na biso ya art oyo, donc efungoli mwa baporte ebele vraiment. Donc Nzambe asala ye grâce, en tout cas pour être reconnaissant, Nzambe asala mpena mamwa minene. Donc oyebi kaka biso bachrétien tolingaka kolobaloba mingi te, soki gauche esala droite eyeba te, ma donc c'est-à-dire une vie stable, donc une vie stable. Donc naza na facilité déjà ya kodéplacer mpe na ke ntango mosusu otala Shusha, naza na facilité olali mpe ntango mosusu olamuki te, baya obetela porte te, futa ya ofuta le 30 ekoki boye, soki nini te te te, babiloko wana. Donc Nzambe asala grâce, tolonga yango. Donc oza na facilité, ofandi boye, kosomba so elamba te, omonaka kolisi eyaki, otala bo Arnold Manzaka si atindaki Mimi Nzita na Paris, motema ya Gradi Pongo ya na Janice Mbemba, oka si asali koli, omona Cadette Talambote si asali koli, hein, la taille est de Paris. Donc efongoli so ba relation ya minene et osala que toyebana lelo na papa Mams Pedro. Donc déjà eza na nzela ba art, tokomona ba Ben Willy les Gabonais, naoyeba Christelle Kapinga na États-Unis oyo azala so ya na Emmanuel, ye azala so avandi, oka Marius mikolo ozodérange nga te, nga na dérange pourquoi? Omonaka bon, ça va, ofandaka bo non leka na agence déjà. Donc efongoli mpena bamakambo ebele, esala que ofandi boye, visa na yo ta mosusu, moyen de déplacement no ta mosusu mpo voyager, basalaki deya makambo nyonso, ovandaka boye, Fabrice Tieka. Donc déjà tout eza déjà résolu. Donc na nzela art efongoli makambo ebele, mais tokuti mpe na bachoc mosusu eza que so ovandi yango ondima te, mpo nga famille ekoma eta moko mpena mpe batikaki yo. Pourquoi? Bamona osala mosala moko boye, on dirait donc on dirait sens nango eza te, on dirait mosala moko bazoba, parce que motu mo azwi temps mpenza otanga na école, otangi otangi, après un temps oyokake asalaka théâtre, et puis théâtre yango ezofuta te eloko te, nzoka nde après le sacrifice ezala na lipambolo eyaka. Donc bandeko baosala yango na ndenge ya mabe nde baokutana mpe na bamakambo ya mabe, bato baokende na ndenge ya malamu, raison pour laquelle avec patience loboko ya Nzambe eza, Nzambe aosunga. Donc nayebi ke boss brother. Boss Brador, Boss Brador. Donc, merci beaucoup, merci d'avance. Merci d'avance, Boss Brador. Comprenez mon émotion, comme disait le pauvre Mobutu Sese Seko. Merci beaucoup et je dis encore merci à Bijou Selemani, hein, mi à Madrid, à Bijou Selemani, napesi yo bambote ebele, napesi na Sylvie Pangamao, babi mwasi aleki mibali na mbongo. Mama Sylvia Babi, Pangamao. Sylvia Penda Pangamao, ye aleki basi mibali ebele na mbongo. Ah, Mama Donc, Sylvia Sylvie Pangamao. Pangamao, Chalimère d'Angola, apesi yo bambote ebele ebele, tozo continuer et pourquoi pas avie nanga Mongali Masamba moto ya mai, bambote Pablo King, babi Pablo ya Chalimère d'Angola, Pablo King ya Lumière d'Angola. Donc ezokende kitoko. Merci pe na ozo sala po na nga Chalimère d'Angola po ba valeur ezalaka kaka ebele ebele. Et nazongi lisusu na Jirbo mwana bazombo, Jirbo muzombo mwana bazombo, tosana pe na Yokaki kaka na yoka Jirbo muzombo. Est-ce que ça vrai pe na mambozolo ba? Obonga na kosa nga tambola. Yo so tangi non, yo so tangi mutu c'est que ça vrai, mais est-ce que ngande problème na ngeza ki mona mais sur on a ingénieur bravo. Bato wana shusha tanga tanga wana na yokaka. Est-ce que natia bango na liste ya bato wana oyo toyebaka mpe eza obengi telefone ekomi soki ndenge nini? Ya mwa beti yo mpe batour osanti mpena ke, otoki ondima to obima, ese c'est quoi ça? Sikoyo omoni eloko esalaka boye, président Marius Diana explique, omoni baboss na biso. To mpe baprêtre, to mpe bato bamonaka mwa mokie. Ah, bato bamonaka Balinga, mwa mokie. Baprêtre te. So prêtre, nga prêtre a confirme. So prêtre eza, nayebi ke chaîne eza Boss Brad, eza international. So baprêtre baza baconfirme, toleka nga na yo na émission nako, ye prêtre, ye prêtre, ye prêtre. Sikoyo problème ezalaka nini? Makambo na oloba, Rive Kono, Ah, Peking. Rive Kono. Royaume Makota ye nde moto apesamaka mikolo makasi na miniti oyo Paris tombe ye. Non, wana Poto pene eza na maboko wana na ye. na ndimi mpo namonaki geste wana oyo nde wana nde Ah, pena na poto eza wana pena na mpenza maboko tuka pena, tokos. ya le maréchal Rive Kono. Voilà. Problème eza nini? Babosi esengaka kotungisa te, so déjà moto akabeli okomisi yango nzela na yo te. Non, Batikelaka non, bakabela te. te. Non, namona Non, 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 bango te. bango bazalaka ndeni mpo nga babosi nanga babengaka nga. Ah, ok. Eza bato mosusu mpe akoti bakimi. Bacomédien ebele baokima bango te. Kasi Ndeti eza na bacomédien mosusu awa na olingana ngo otanga kombo te, batambola na bamweda. Batambola bamweda. Na mweda na Wana poche. ndeti Aza na bamweda, so akomi kaka boso, nazokende, tala nga na kaka na douzaine. Ah, wana Aza azalaka na bamweda na ye. Ah, wana ndeti bapeti na biso Bakoma mpenza, oyo basala ba spectacle, namona na te. bakabisco, Oh, non, loba na yo. Ndeti je t'aime. Émission mona oto leka babi akoma osenga asengaka. Je t'aime. Asenga. Je t'aime. Bato bakoma okima ye Je po. t'aime, je t'aime, cop na ye. Gervis. Petit na biso Gervis wana cop na ye. Natangi, nazo, na bana batangi yo sikoyo bakoma Tangi eza ke na bango. ntango oya bosa ba ye, ah, ye. Na biso mpe ba journaliste baza. Eh, aye, alembi. Eh, mosusu moto ayaki ne na 10 000 kwanza na ye. Aye amela 5 000, apesi mwa mwasi 5 000, akei. Sikoyo ntango yo ye asalembi. Sikoyo ba biso bashusha ntango ovandi, boss amoni yo asepeli. Yango ba roi David babayako. Napesi roi David raison, yango abaya. Merci roi David po lero ozwaka CD liboso ebisi nga oconfirmer après tuni basala ba calcul. Ah, yango ba la bayaki ba yo bêtiser, voilà. Roi David, merci beaucoup roi David. Boss ntango amoni ayoka esengo. Artiste apesi na respect. Ok, ndeti ba papa chéri, ba artiste patron quoi, ba papa chéri, ba betaka matolo te, ba Manix fina ba betaka matolo te. C'est-à-dire matolo eza langage moko boye, mais eza te ke komi heure nyonso okute mutu na nzela. Akokende te so atikeli yo te. Bokomi obayise mpe bango te, bakoka subi Ndeti te. leader ya Pembe je t'aime, ye komo ka yo langage ne koma non, ndeza boye papa kufa mama kufa, naza orphelin batikela nga bandeko bino nde bozwa charge na nga. Mais putain, putain, quelle sorte de matolo? Est-ce que bino moko boyebisa te? Te, Bakosa bango babe nde bato. Sikoyo so oyo asengi, oyo asengi ata ye moko. Ba exception ezali boss, ba boss na biso ba prêtre, bato baza na ba moyen. Ba exception ezalaka. Ben Willy le Gabonais, ba exception eza. Ingénieur Nzoko, ba exception eza. Yo Elisa Kuna, ba exception eza. Donc bo meka pe hôtel ngo na ndenge mosusu. Nous sommes là, toza na posa to lamusa art ngo parce que jusque là art ya awa ya, eza na ghetto. Et puis eza na ghetto pourquoi? Parce que trop bato awa eza mboka moko ya lusophone, donc tolobaka langue portugaise. Faut to créer ba mécanisme monde toloba un ingénieur bravo ata moto alobi lingala ma to changer yango, totia ata légende na portugais, esenga ba moyen bo soutenir biso. Donc nous sommes là, en tout cas Baudric Matadi, Baudric Mobondo, donc tosenga ba moyen na ba soutien na bino, ça nous fera du bien. Merci beaucoup et je dis encore merci à Baudric Matadi, hein. Na présenté ba sincère condoléances Baudric Matadi, Chouchel Mère ya quitté. Baudric Mobondo motema. Ya Luanda, hein, motema mpenza ya Luanda, Chalmer apesi yo mbote. Balobi bientôt là bozozwa film ya Lumière d'Angola. Film nazobongisa bino eza long métrage. Donc film wana ekoya pate. Donc nazwi mpenza donc ntango moto avanda mpenza atali abi oh oh, film on dirait ya Papa Wemba. Oh, Non, mais faut expliquer bato te film wana eza film ya mabanga te. Ta mosusu na suka badédicace ezala. Donc oyo aza na posa asoutenir nini aire yango, bapublicité, bato oyo aza na posa bapub na bango. Donc eza film moko ya long, eza film yango ba 1 heure 30, c'est-à-dire tobandi, tosisi mbala moko. Donc eza na lignée moko. En tout cas bocomprendre pourquoi nazala pena monoko. En tout cas bocomprendre pourquoi nazala monoko. Donc voilà, donc ebele bakoma obanga déjà, baloba donc complicité ya Shusha na Marius mikolo mpe soki nde yango. Shusha, faut ozala prudent mpo bakobundisa biso na moi na butu. Donc au nom de Jésus, esimba te. Merci beaucoup. Nasengi na baoyo balingaka Lumière d'Angola, baoyo bakosoutenir nga, po balobi mayele na mayele soki ekutani esaka mayele. Donc Shusha Lumière d'Angola, tellement aza entourage ne ya bato ya mayele mingi, yango bato ya mayele ebele bazopesanga toujours mpe mayele, bazokɔtanga toujours baidéologie. Shusha asala boye, film oyo mpenza nazobongisa yango mpenza ezala soki moto avandi alobi yango oyo film eza ya Titanic, ya Rose, soki ovandi otali roi ya Romeo Juliette. Donc film moko ekoenseigner mpe koédifier bato ebele baoyo baza, parce que naza na baincapacité ya kosala film wana, mais tellement ke natiaki Shusha na ngai na bino kosala ata mbongo eza te. Nasengi na baoyo balingaka ngai, baoyo nyonso bapesaka nga confiance na mosala na nga, bosoutenir toujours Shusha. Mayele oyo ekokweya boye te, bino nde bokosimba nga, bosimba nga vraiment na main. Donc totambola mpe film oyo ekende mbala moko. Merci ingénieur, bravo Marius. Question na nga suka na nga na tuna, parce que babi différence eza entre ntango bobengaka film nde toloba film, film ezalaka te. Bayebisi ngango no Shusha, film ezalaka te nde bolobaka film, film eza erreur. Film ezalaka boule moko ezalaka na kati, mwa rondelle ezalaka na kati ya caméra, yango babengaka film. Balobaka cinéma mpo na kati ya cinéma okokuta théâtre, na kati ya cinéma gag ezali, mais balobaka film te. Nayebi te so eza ya solo to te, parce que bino boya bato ya domaine. Non, quand on parle de film, déjà eza na appareil déjà ezofilme, yango ecréaka mambo ya film. Mais biso toza art dramatique. Art dramatique eza différence entre art dramatique na théâtre, po théâtre eza oyo toprésentera na salle, bato bafuti mbongo bakoti, donc forme théâtrale. Donc bapasteur mpe nde bathéâtre ezala forme théâtrale. Donc biso toza art dramatique oyo ezokota drame, ekotaka caméra, ekotaka baeffets spéciaux, ekotaka ba tobengo nini, donc bamontage, makambo ebele ebele ekota na kati. Yango tokenda wana art dramatique, toyoka drame na kati. Donc moto alobaki bongo, ta mosusu peut-être tomeki obongisaka place wana. Biso tosala art dramatique, mais nayebisi bino, ah, en tout cas bandeko bamibongisama, vraiment bamibongisama makasi. Shusha Lumière. Merci beaucoup Marius. Un mot de la fin na yo, totelema mpenza po baketch ebetami na mwa mpenza, obeti baketch ya bien neti nga mikolo na nata ketch ya Manase, ketch ya Manase mpenza fila na ye oyo abosana yango lelo. Nga mama na bino abeta ata fila mwana na nga. So namoni fila oyo nayebaka, namona mpa Yanik Afromen, baoriginal ntango ebimaka avant bateya. Mot de la fin na yo. Te, en tout cas nga na sepe mpo so ozoloba mpo yo mpena olata original, olata no pirate te, eza ngo mabe te, eza orgueil te, mais faut tolobela yango. Un mot de la fin ya lelo eza que groupe na biso comme na Espérance ya Mayor, toyaka mpona kozongisa espoir na vie ya bato. Donc c'est-à-dire bafilm oyo bokozwa, bathème bokozwa, eza mpo ezongisaka espoir na vie ya bato. C'est-à-dire bafilm moko oyo ekoaider bafamille, ekoaider mabota, ekoaider bato ebele. En tout cas bozala branché surtout na Boss Brother, Angola Ultima Hora. Donc check, napesi kaka mbote epa bato nyonso oyo balingaka ngai, na bato oyo bayebi ngai te, na baoyo bayebi ngai, napesi bino mbote. Bana Delvo, bana Montikile, donc boyebaki artiste na bino yeyo. Donc naza wana naotombola bendele. Oyebi kaka nde Serge Mabiala atombola kota bankunga, nde bayembaka, nde baprésident Samilo batombola na baquartier latin. Biso sikoyo na art dramatique. Donc boza dessus te. Donc bana monde entier, bana États-Unis, bana France, bana partout dans le monde, donc nayebisi bino kala te, bref awa. Donc kala te, hein? Na français eza kala te, hein? Donc bo se retrouver mobala 1m83 yeyo. Bafilm no bakozwango ndenge nini? Parce que eza bafilm no mosusu esi elekaki, baoyo baa na posa yango osala vente en ligne ou bien na YouTube, ezokende nini bafilm? Donc bafilm na ngai, donc kala te tosala bashow, bashow toteka badisque, ma bozwango pa. Angola Ultima Hora et puis pas Boss Brother. Donc tout donc bo comprendre moi mobali oyo abandi oloba, en tout cas ana raison na ye. Donc malgré ba condition nde tosala ba film, mais lignée wana topesa, en tout cas c'est bon. Donc Christelle Kapinga, bo continuer ko soutenir Mimi Nzita na ozela ba soutien na bino. Donc Lolo Masibu na France, donc numéro ya téléphone eza, naloba ngo sexuellement parlant, 00244 942 52 54 82. Wana ozwi nga moko. 923 77 21 50, wana ya WhatsApp. Donc mobala 1 mètre 83, papa bana ebele. Donc merci beaucoup, les jeunes David. Merci. Merci beaucoup, le jeune David. Bon, vraiment, émission absolue du début à la fin. Merci à toi, ingénieur Bravo. Merci na ba oyo nyonso bapesaka nga toujours confiance. Nalobaki bobengaka, bosabone, bobengaka numéro na nga na WhatsApp. Toujours bokozwa toujours Choucha Lumière d'Angola. Napesi les amis de Choucha Lumière d'Angola bambote ebele vraiment esika oyo ezwami bino, parce que kala te tokofete vraiment les amis de Choucha Lumière d'Angola. Nazobongisaka ya malamu mpo nga na bino tozala bien. Merci na baoyo banyonso bazopesaka nga confiance, baoyo bazosalaka nga Choucha Lumière natelema lisusu kaka liboso ya caméra ya ingénieur Bravo mpona kopesela bino na baconseil na bino, na basuggestion, baidée, makambo ebele ebele oyo bosololaka na nga. Et pourquoi pas Pablo King, babi soki ozali na posa conteneur ono ekóma le déclarant ya makasi, déclarant ya makasi asimi Angola mobimba, c'est Pablo King. Donc benga mpenza na numéro ya Pablo King, nakopesa mpenza numéro, bokozwa mpenza mpo conteneur ono ekota ya sans microbe ya sa oyo bamelaki nga mbongo, biloko na ngai yaki te o wapi pa Pablo King, nyonso correct. Merci à toi vraiment, Pablo King. Merci à Manassé Bokonga. Merci à toute ma famille. On se retrouve à la prochaine émission. Pardon, soki nayebisi ete ta mosusu akanisa nabosanaki yo te. Shusha abe nazela Kolisi Ndongo na France, chez la Vita Babette, Safi, Manix Pelenda, les amis via bino ya France. Donc naza wana, nayebisi bino solo si ebandaki. Donc je vous love, hein. On a tenu ya koloba na bino lisusu chaque dimanche, babi chaque dimanche, malgré confinement bazopekisa bato kotambola, toyebi ke boza na mposa kobina, boza na mposa, boyebi ke Shusha na bino amesana na baactivité, amesana na baconcert. Babi chaque dimanche chez Kadi Kadi Mabokete, à partir ya 10 heures, 10 heures à 15 heures, boyo oyoka Junior Fila, baacoustique ya makasi, bagoût oyo bino bolingaka, banzembo oyo bino bolingaka koyoka yango à live avec Junior Fila chaque dimanche de 10h à 15h30. Bozana Junior Fila na bino chez Kadi Kadima na Kimbangu wana. Boya ebele ebele ebele, tosalaka mpona bino mpo bovandaka mwa bastress, tolongola bino, bozala badestresse. Donc Chelmere asalaka mpona bino chaque dimanche, bozala wana. Et pourquoi pas bavie na nga mpenza ya Shkoreyo, napesi mbote na Platini, napesi mbote na nga na Sibiti Mbambi, vie na ngai Bajo Moswahili. Ah, Moswahili ya Baswahili oyo atikaka Shusha te, Bajo Moswahili, bambote esika ozali. Et pourquoi pas Gérant Miguel, Gérant Miguel, merci à toi. Et Kams Bravo, ciao.